Mbote mbote na bino nyonso ba fidèle abonné bisika bozana kati ya kolanda biso na ngonga oyo to sepeli mingi tikete nzambe apambola bino ya mingi penza tozali awa LK Immobilier ayeli susu na ofe oyo ya kitoko bozana kati ya komona awa na zamba oyo tozali précisément na commune ya Maluku awa tozwa mina village ya Balimo wapi boza komona mabele etandu ya munene kenda epanzana tozana plus de 500 hectares na isika oyo boy tala hectare oyo ezana kati ya koteka mandeko na nga na village Balimo na commune ya Maluku korate opportunité oyo te ezali hectare moko bazobanda na $900 à discuter avec $900 soki oye ndeko na ngai hectare agricole yango etandami awa osomba na yo mabele na yo ndeko benga biso numéro yango na toche likolo ekran na biso ezali plus 243 90 40 90 121 plus 243 90 40 90 121. Awa ezwami biso na mboka Balimo village Balimo cité agricole na route Fatshi longwe na centre-ville précisément soko ozana aéroport international ya Njili po koma na esika oyo boye ozana iner na ndamu na kati ya mutuka na nzela eza propre mutuka na ekokota voiture na se ekokota donc mobilité ezali na ngona problème te ezali facile na place oyo boye komi na Maluku tala mabele ezali sol d'ouverture ndeko sol ya bien culture nyoko kiko sala wa lokola okosala culture ya pastèque okosala culture ya ba ya mbala okoki kosala culture ya manioko okoki kolona bapondu okoki kosala culture ya nguba okoki kolona masango dongo dongo ndembi solo tout ici dans ce sol ici c'est vraiment favorable awa ezali na village Balimo ndeko na commune ya Maluku tala etandui ezali plat culture okosala eza bien ezali sol d'ouverture obengi biso na $900 à discuter nde okozwa soko ozala na mposa kozwa 10 hectares certainement diminution mpe ozala réduction ozala mpe mwa makasi mpona yo oyo alingi azwa mpe plus de 10 hectares réduction mpe ezali ya mingi mpona ye oyo alingi azwa 20 au-delà réduction mpe ezali proportionnelle na nombre ya hectares oyo oza kozwa koezite te tala opportunité offre ya kitoko lokola oyo boye orate yango bomba misolo na mabele oyo misolo babomba yango na mabele mabele nzoka ezali richesse bomengo ya monene mabele nzoka ezali banke ya monene mabele nzoka ezali investissement ya monene wapi esika okoki kopreparer avenir na yo nde tobeli bandeko oyo baza na mboka afrika précisément na congo partout memba oyo baza libanda mboka oyo bazolanda biso na mboka ya canada baza na états-unis baoyo bazali na europe na zone europe wana ndeko na ngai na france na Italie partout bisika bozwami na Londres ndeko mabele yango oyo oboluka mpona kosala baprojet ya minene minene prix eza na prix moko abordable $900 tobosani te bandeko oyo baza na Japan kuna na Asie tala mabele ya kitoko yango oyo mabele ya mboka mabele ya mboka nde sekele ya solo masolo ya kitoko yaka oinvestir awa otya misolo na yo okobungisa eloko moko te sol d'ouverture yango nde boza komona soko linolo na meme mbala tala ndenge kobotela o oyo bandeko toyaki na bango mpe tozana kati ya kotangela bango bazwa quelques hectares awa na mabele oyo ya Balimo cité agricole eza nango mosika na mai te place oyo boza komona koke na ngambo mosusu wana mai eza pembeni donc soki ozosala baaktivité na yo oza na mutuka na yo facilement mutuka ekoki okende kozwa mai ezomema biso na mboka oyo awa oyo bomoni esika ndeko atelemi likolo aza na kati ya kolakisa etandui ekenda liboso nsima partout ndeko mabele eza kitoko propre depuis nzambe akela yango motu moko te atikela kotya ata kongo na ye awa yango tobengi na bino tobeleli boya ebele borate opportunité oyo te kote ndeko azolakisa maboko kuna wapi hectare ekei epanzani esopani mpenza lokola mai yaka benga na plus 243 90 40 90 121 eza nde numero na biso oyo tokoki kozwa bino tokiti ensemble na esika oyo koverifie mikanda propriétaire nango azali ya nordre ndeko tika nzambe apambola bino bokamata opportunité olokola chance ya monene korate yango te bopreparer avenir oprepare retraite na yo oprepare bainvestissement minene na kati ya mabele oyo boye korate opportunité oyo te tala toyaki na mutuka yango wana nzela boza komona eza très bien sans difficulté tokozonga mpeka na mutuka biso toyaki tala place ya kosala baprojet na yo olingi osala ferme na yo olingi olona banzete na yo ya mbila olingi osala olona n'importe quoi culture oyo sol oyo ezali favorable na baculture ebele
Korate opportunité oyote za chance de pesamelio tozala komina maluku na village ya Balimo site agricole. Des plus 243 90 40 90 121 numéro na biso na komina maluku. Awa na route fachi. Ciao.